tout ça va clarté, tout ça va tribiter. Tout le monde est bien sûr que tout le monde est là, il y a bleu, il y a un goût. Ndenge namoni bozawa to constituer équipe na biso ya ya police pour la protection de l'enfance. Ezala kamusala ya Ezala kamusala makasi il faut zala articuler, il fallait zala force fort pour oyeba ndenge nini to kosala okosala na na bureau yo. Muti alegelege akoki kosala na bureau yo te. Ndenge na yawa bozala na confiance. Toko bongisa musala, toko ningisa, toko ningisa ao. Bino moko boko mwone sika ba infraksyo ezali, toko kende ko benda ba infraksyo wana. Wana nde boko eba, vraiment boko zala lagu ya musalo. Bao baki ndake, bao baki maki musala, bo kende ko luka bango, nde misyo na pesi bino. Bo kende ko luka bango, bo ibisa bango, ba ya musala. Mama kolone ya lobi, bino nyoso bo zonga, bo kutana na e, bo solola. Botala ndenge nini boko gonfler effectif